na province ya Kwango na ya Kwilu. Balongwe kuna bakoti skoyo awa na province ya Congo Central. Ezali œuvre ya banguna ya Congo. Nyonso wana ezali kolakisa ke ba toza na banguna balingi biso te, balingi kaka pasi na biso. La ngonga naza kopesa bino assurance. Na ngonga o nazolo banabino tozali na konforme ba policier ebele. Na ba militaire pe bazali kolanda formation. Tango formation nekosila, toko renforce ba effectif oyo ezali deja awa na Kisantu pe Congo Central mobimba. Po totala ndenge nini bandeko wana bakokontinue misala na bango ya mabe. Po ongeba na nzela ya malamu ya bolingo ya mboka ya bolingo ya kongole bazali koyokela banguna nde bakomisi oyo kokomilaka biso na ndeko na biso. Likambo wana tomatika yango mpe tokokombatra bango ndenge tobandi okombatra bango na province ya Kwango na ya Kwilu tokokontinue yango. Congo Central,
longoza oye bape akokuta awa pe akokuta mzuku kutama akamona na katibino jono nini ezaliko tamona kona shikoyo akuti yama kata katibino kuto kumona na mzuku kita kikoyo. Voilà l'alliance ici à Kisangani. Il n'y a rien à dire. Le Congo central, ce sera 100% parti de l'Europe. Voilà. Voilà l'ambiance ici à Kisantu. Si vous voulez connaître les résultats au Congo central, c'est 100% numéro 20. Il n'y a pas photo. Pour ma zoba, bango na ma villa dans le Congo central. Voilà l'amour qui règne entre le chef de l'État et son peuple. Regardez cette pièce. De foule. Voilà. Voilà la liesse.
alliance qui règne ici à Kisantu. La communion entre le chef de l'État et son peuple, des pères et des mères, sans trucage, hein. Je vous laisse, on va reprendre la route pour Kinshasa. Merci, merci Congo Central. Merci, je reste à